Joie est immense, la joie est immense. Bravo Didi Stone, félicitations Didi Stone Nike, asa la fierté ya papa na ye. Eh, ye koyoka ye na basoupçon te kono mwana mopao soki na musicien nini, soki musicien nini te. Ye mpe classe mosala, donc alandaka nzela ya papa na ye, nzela ya batante na ye, nzela ya mama na ye. Donc olingo obandanga mabe. Émission moko chaud te, ye bine tosalaka te, tosisana kaka mwa mbangu mbangu. Donc Didi Stone fête, ça c'est fête. Trophée na ye, l'Africaine la plus stylée de la diaspora, ça s'est fait et ça doit se fêter et ça va se fêter. Et bato nyonso oyo basalaki ke lelo oyo Didi Stone azwa trophée wana, bato nyonso oyo basalaki ke bato bavote Didi Stone, merci na bino, merci na bino. Moyena ntanga bakombo ete, me nalobi kaka ke bokomela ngai, bato nyonso toza na bango baami na bafacebook et tout, bokomela ngai, botinda bakombo mpo semaine prochaine baémission na kosala na kotanga bato nyonso oyo basoutenaka Quadra. Charles Bongania oyo aza manager ya Quadra, ye moto azwi batrophée wana, notamment ya Papa Wemba. Bapesi Papa Wemba trophée à titre posthume ka mpo bahonorer ye, parce que ambassadeur na biso azalaki na kati ya salle. Alors il fallait quand même kohonorer Papa Wemba, mpe toyebi azalaki mpe quand même grand na musique na biso. Bahonorer na trophée bapesaki ye. Donc lelo nde tosoyi na Richard Bongania, azokende kokutana na gouverneur ya Nord Kivu, akopesa trophée ya Papa Wemba. Mosala gouverneur nde moto akoyeba ndenge nango akomisa ngo na famille ya Papa Wemba. Donc mais biso tozofêter nde batrophée na biso. Pourquoi pas te ka choix ke ya Kofi Central eke nango directement na famille ya Papa Wemba, ke bokenuka gouverneur ya Est? Non. Eza polémique. Non, ambassadeur moto sikoyo asengi ke bapesa epa gouverneur, gouverneur apesa. Mama na ngai ye, balobi bandeko na ngai ya Europe, bandeko na ngai ya États-Unis, bandeko na ngai ya mokili mobimba, oyo tolukaki eye na bandako na biso. Ayuna balobi na box Orao Telecom avec wifi, bokorecevoir plus de 200 chaînes na batelevizio na bino. Merci pour la confiance, merci pour la fidélité. Vous êtes à Kinshasa, à Brazzaville, à Paris, à Londres. Laissez-moi vous dire un grand merci. Pour vous aura toujours branché na box Orao Telecom avec wifi. L'actualité nous oblige. Pourquoi pas la rapidité, c'est nous. Merci la confiance, na bino. Merci, merci à la grande équipe. Orao Telecom avec wifi, leader ya babox. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro. Nazolela Tracy Mbelenga, nazolela Tracy Mbelenga. Merci beaucoup. Bon dimanche. Nabatoto Bazolanda, tonton de la presse Juvenal Kibala. Merci beaucoup. L'actualité est dominée par rapport au Quartier Latin avec la nomination de Didi Olomide et à son papa Kofi Olomide. Pourquoi pas aussi à Papa Wemba, hein, le Kourou Yaka. Ba trophée wana nyonso misato wana ekwei na maboko ya manager ya Kofi Olomide. Mais nous allons peut-être essayer cet après-midi de parler avec Ronsard Ngoma. Vous le savez très bien. Aza inconnu peut-être na bato ba recevoir ye lelo. Alors, aomeka mpe koexpliquer biso. À qui j'ai dit bonjour et bon dimanche. Bonjour, bon dimanche Juvenal. Joyeuse fête na bato tout baotala biso. Ça va? Oui, ça va très bien, on est en fête quoi. Bien habillé, hein? Merci. Alors d'abord lelo oyo bato bavote, bapesaki Kofi Olomide, peut-être bapesi mwana bafélicitation, bavote ye, eleki ndenge nini epai na bino moko na Quartier Latin? La joie est immense, la joie est immense. Bravo Didi Stone, félicitations Didi Stone Nike, asa la fierté ya papa na ye. Eh, ye koyoka ye na basoupçon te kono mwana mopao soki na musicien nini, soki musicien nini te. Ye mpe na classe mosala, donc alandaka nzela ya papa na ye, nzela ya batante na ye, nzela ya mama na ye. Donc Olingo obandanga mabe. Émission moko chaud te, ye bine tosalaka te, tosisana kaka mwa mbangu mbangu. Donc Didi Stone fête, ça c'est fête. Trophée na ye, l'Africaine la plus stylée de la diaspora, ça s'est fait et ça doit se fêter et ça va se fêter. Et bato nyonso oyo basalaki ke lelo oyo Didi Stone azwa trophée wana, bato nyonso oyo basalaki ke bato bavote Didi Stone, merci na bino, merci na bino. Moyena ntanga bakombo ete, me nalobi kaka ke bokomela ngai, bato nyonso toza na bango baami na bafacebook et tout, bokomela ngai, botinda bakombo mpo semaine prochaine baémission na kosala na kotanga bato nyonso oyo basoutenaka Quadra. Po faut toencourageaka bango, totangaka mpe bakombo na bango, basantaka mpena ke oui, baza mpena bakofiete, baza mpena bakofifile. Bato lokola banicole Kuleka wana, bato lokola baanita Katompa wana, bato lokola babeni Sampi, bato lokola bami Destin, bato lokola bajugement Mampinda na mwasi na ye Milene, bato lokola ba Sarkozy, Sarkozy Hercule na Paris, bato lokola bafidèle Kinata Kopi, bato lokola bave Jacques Mboso na Suisse na mwasi na ye Tete Ngoma Mboso, bato lokola basere na ngai Yvette Mbia na Londres, bato lokola mama Rifa wana, famille te. Nazotanga bato na bato oyo baa na esengo. Batrophée bapesi, batrophée misato. Ya trophée ya Didistone, tolobela Didistone parce que yango nde eza événement. Mopao azozwa deya batrophée, donc aza na temps kolobela trophée wana te, parce que bapesi trophée ya l'artiste le mieux habillé de l'Afrique centrale. Donc on voit même pas mopao na grandeur na ye to bana tutela tolo na trophée wana. Papa Wemba eza ya nini? Bon, papa mpe bapesi trophée. Trophée wana bapesaki, batrophée wana bapesi wana maboko ya Richard Bongania oyo aza manager ya Quadra. Ye moto azwi batrophée wana, notamment ya Papa Wemba. Bapesi Papa Wemba trophée à titre posthume ka po bahonorer ye, parce que ambassadeur na biso azalaki na kati ya salle. Alors il fallait quand même kohonorer Papa Wemba mpe toyebi azalaki mpe quand même grand na musique na biso. Bahonorer na trophée bapesaki ye. Donc lelo nde tosoyi na Richard Bongania, azokende kokutana na gouverneur ya Nord Kivu, akopesa trophée ya Papa Wemba. Mosala gouverneur ni moto akoyeba ndenge nango akomisa ngo na famille ya Papa Wemba. Donc mais biso tozofêter nde batrophée na biso. Pourquoi pas te ka choix ke ya Kofi Central eke nango directement na famille ya Papa Wemba, ke bokeluka gouverneur ya Est? Non. Eza polémique. Non, ambassadeur moto sikoyo asengi ke bapesa epa gouverneur, gouverneur apesa na famille. Ah, bino bongo. Ezoswa, ezosala pasi. Esa mpe eloko te. Ezoswa, ezosala pasi. Esa mpe eloko te. Esala eloko, ezosala pasi. Yango esala pasi mpona nini? Batrophée. Nalobaki Juvenal, pesanga mwasi oyo nabotisa ye. Soki ekoswa yo te, soki ekosala yo pasi. Yo nde pesanga mwasi na yo. Te, yo soki ngai ngai kopesa te. Ngai ngai depuis ka tokomosala bajeke, ngai nazwa mwasi nanga, napesa yo, botisa ye. Opesa te mpo esalanga pasi. Sikoyo yo olobi ke esala eloko te. Eloko esala eloko te, pesanga mwasi na yo, nabotisa na ngai ye. Esala nango eloko te, mais ngai nayebi ke ezoswa, esala pasi. Babotisi mwasi mo na famille na bino? Mon cher, bato baotala biso, baotala biso, tosala baaventure oyo te. Bato baotala biso, bayebi de quoi nous parlons. Donc yo, ntango yo okoti nga na polémique wana, yango nga mpe nayebi so bongo ke ezoswa, esala pasi. Donc kokende na ngai nde ozokende na ngai wana te. Ngai na ye nalobela nde trophée ya Didistone. Tosalaki nango déjà émission oyo au deuxième partie nango olobi il faut diffuser. Tosali na yo oyo par rapport ya, voilà, olekisa ngo na après midi oyo tosali juste mpo na Didistone. Soirée quand? Soki olingi débat lisusu, lekisa nano émission wana oyo partie etikalaki, yaka tokozongela, mpo nayebi ke yo bafutako kuna mpo na yango. Bato na bino mpe baza na tiki bango na kati kuna, zela bango baoya komoso kointerview mpe bango. Sikoyo biso sikoyo nde mpe tokomosala na Kofi Central de temps à autre boye, bofutanga mpe. Yo ozosala noka na biso mosala kaka, mais bato bayebi ke oza salarié kuna. Baquestion oyo ya kopose ngai, otira yango na tiroir na bango mpo ya opose ngai. Donc nayebi ke lelo so dimanche basoupçonne wana baquestion te. Nzela to bokutana na bango semaine prochaine, ntango koya, yaka so na baquestion baotindela o, nayebisa bango ke toyebi ke ezoswa, esala pasi. Merci beaucoup. Bato baolanda biso bakoretenir nini? Bato baolanda biso baretenir kaka eno toza na fête. Didistone azwi trophée ya l'Africaine la plus stylée de la diaspora, toza na fête. Et puis bato baa na Paris na minute baa na double fête: fête ya Didistone na fête ya mwana Tuturoba, lelo akokisi 4 ans, Victor Abraham. Nayebi ke bamama Rifa basandaka azali mama na ye Jiji Aminas te na obengo na telefone, boyeba ozwa baimage. Eza événement, eza événement na obenga yo, bokoya. Ezalaka ndenge ezalaka nango kaka, na obenga yo. J'espère que Kofi Olomide, par rapport à ma question posée, j'espère qu'asiliki te. Oh non, atalaki émission ngai na yo kutu, aseki makasi, aseki, asengi mpe tosala su mosusu. Mais ngai nalobi va tosala mosusu, il faut ozongisa nanu partie etikalaki wana, so odiffuse partie. Voilà, soki bato bayebisangaki yano partie wana ekoti nde tokosala na yo émission mosusu. Bonne journée. Merci, pareil. Merci beaucoup, merci. Kofi Olomide, merci beaucoup. Merci beaucoup na bato balandaka biso. C'était juste kaka bozwa idée par rapport ya Didi Olomide oyo azalaki nominé, azwi trophée na ye. Félicitations, félicitations aussi à Kofi Olomide, pourquoi pas aussi à Papa Wemba, la grande famille ya Papa Wemba. Donc merci. Tonton de la presse et la Juvenal qui bat la garçon bizarre aux événements brusques et dangereux et suspect. Bopublier, bopublier te, botyanga na polémique na bamasa na nga na bacollègue na nga, bocréer babase esa eloko te. Voilà, merci beaucoup, merci. Restez branché na Elenge ya Congo TV officiel lelo. Nde tozolokota papier, elenge ya Congo, Glodidi asika la mignonne, hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro. Nazolela Tracy Mbelenga, nazolela oh, eh, eh, Tracy Mbelenga pro. Mama na ngai ye balobi bandeko na ngai ya Europe, bandeko na ngai ya États-Unis, bandeko na ngai ya mokili mobimba, oyo tolukaki eye na bandako na biso. Ayuna balobi na box Orao Telecom avec wifi boko recevoir plus de 200 chaînes na batelevizio na bino. Merci pour la confiance, merci pour la fidélité. Vous êtes à Kinshasa, à Brazzaville, à Paris, à Londres. Laissez-moi vous dire un grand merci. Bozala toujours branché na box Orao Telecom avec wifi. L'actualité nous oblige, pourquoi pas la rapidité, c'est nous. Merci la confiance na bino. Merci, merci à la grande équipe. Orao Telecom avec wifi, leader ya ba box.